Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nazali ko senga excuse na moi quand même interruption mo salami na niveau ya communication kuna ba Aircom. Bo excuse biso ba papa ba mama. Yango moni to kataki to ko bandela amususu. Vraiment vous allez connecter, to partager où ils allaient vraiment que conseil dans le Seigneur à propos ya danger à libala. Ote quand même to yebi. Nzambe alingi toujours to lendisa peuple na ye na oyo ke ezali makambo ya libala mpona koyeba ke ndenge ya kosala. Première chose na ko remercier d'abord aussi mpona ka bomonaki semaine passée nazalaki approuvé ya cousin akufaki bomonaki balarme nyonso bandaki kobima surtout eza larme wana oyo ebimaka na miso eza balarme moko oyo lelo tozomona mpasi eza na bafamille mpe na baoyo bazangi mabota mpe na bato bazosouffrir na bakongo partout na monde. Lere moko nafanda na ndako maya miso ezokita ngai naza kolela nazotuna nzambe mpona nini tozosouffrir mpona nini mokili ezokende boye me nzambe aza kopesa réponse bolingo yango ete nasili kolobake nasengi merci na bana nyonso ya barumbu oyo ke bosalaki effort amour bolakisi unité fraternité kokunda ndeko na bino oyo etangami na kombo ya John oyo azali cousin nasengi beskize na présence na nga nazalaki te ezalaki moi contre-temps me nzambe apesa bino oyo ezala kozanga. Nasengi mpe aussi na famille ya koko mbunga oyo ezali na kati ya Bruxelles na Belgique na Hollande na Suisse partout na Allemagne na bamboka nyonso oyo eza na France oyo ke bozalaki wana présent ete vraiment nzambe asunga bino nzambe apesa bino oyo nyonso ezali ya kozanga oyo nyonso bosalaki mpona cousin. Vraiment azalaki moto moko oyo tofai na ye aza moto moko oyo lelo ndazala na souvenir nayebi ke premier mbongo nasala na mboka ya poto ntango na ye toya basere moko premier kisangana nasali oyo tolobaka toboma mbongo napesaka ye ntango alingi abima kendozo ake na mboka mosusu mokanda ebebaka amonaka place akozwa ata abi cousin yo moto okosauve ngai nasouvenaka likambo wana mingi mpona kolakisa tozali na bolingo. Bon kufa se yaki vraiment ke tozala ke branché tolema te me totala toujours nzambe ye azali solution ye moto asalisaka toyebi kufa eyaka me tokufaka na nzoto na molimo te. Epuis nazali kosenga lisusu aussi bamecondoléance na famille ya mama Olangi Elizabeth surtout na bana na bandeko ya libomba ezali vraiment batemps bozopase eza difficile kozanga mama papa oyo elandani ezali vraiment facile te. Nzambe asunga bino nzambe apesa bino makasi parce ye motu akeli biso ye motu aza na oyo nyonso ozali vie yango nyopesa na maboko na ye. Lelo tokoparle oyo etangami danger ya libala. Danger ya libala elali nini? Danger ya libala oyo tosangi ke lelo tomoni mabala mingi eza kokufa me na yambo yango avant ke tokota na mozindo ya conseil dans le Seigneur à propos ya danger ya libala tokosala na losambo et puis tolobi oyo toyaki nango. Nzambe totondi yo mpe tokumisi yo yawe lisusu na ndenge osili kosangisa biso na ndenge nzambe osopesa biso souffle la vie mpo tato ya liboso ya bana na yo toloba oyo ezali volonté na yo. Nzambe tika maloba oyo tokoloba esunga bafamille etuta mitema ya bato nyonso partout bazali na monde. Seigneur bayokango mpo te yo lobi to aider les uns les autres. Ezali souci ya komona ke soki lelo ngai famille eza malamu me funa tala voisin na ngai natala ndeko na ngai oyo ke namoni libota ezotambola te eza mawa losambo na ngai souci na ngai ezali biso nyonso tozala malamu. Yango nzambe ete toza kotelema mpona koloba conseil na yo kopesa baninga kolendisa bango mpo te biso nyonso tozala égalité totambola ndenge elobelobi. Yango tosengi nyonso na kombo moko ezali ya Yesu Kristo wazombikisa biso pe tosili koloba amen. Shalom shalom peuple de Dieu.
na si to msengi ba excuse to sengi ba excuse pour na moi interruption mo resana mi na esi ya ki système ya nini ya ba communication à niveau ya Aircom yango mun to kata ki ya liboso to bandeli yango alors to ebi ki adversaire commande nge manière nezali façon nini aza ko jouer de façon qui est mususu pona ko kata biso tout comme ko za les accidents tout comme ko za nango ezaki ka mo eloko mo resana mi yango ya yamboke poto ko banda to lubi ke danger ya libala o balobi ke les dangers de mariage omoni eloko babengi danger soki eloko zo sala balaki so danger nango te ozana ko banga nango te alifo ba yibiso danger nango po ozana ko banga po zala na ko keba oyeba ke eloko nazo sala eza danger. Pourquoi tozo benga nango danger? Danger c'est eloko mo za risque même bi o risque vie na yo na mo pas partout to ke na mo ba place moko danger de mort danger tout consort. Et ils ont l'accepté que keba ne sik a oso célérité aux accidents célérité aux problèmes. Alors biso yo to ba ke danger ya libala. Pour na ni to lobi danger lelo libala ekomi eloko moko ya kosakana. Lelo to komo zwa libala eloko moko neti jouer. Lelo to komo zwa libala eloko moko neti la mana lati na lembia na bwaki to enjuruki na bwaki. Lelo to komo zwa libala ko la sapato na lati sapato eza akala to ebebi na bwaki. Non libala eza ndengo wana te. Libala eza libala. Toza koloba libala oyo nzambe asali. Tozo parler on a singulier. Mais tu ebi na prière eza ba mabale belé. Pour Satan pa yena babala oyo asali mibali na mibali basi na basi et puis mabala oyo yakato fanda eza libala nzambe te yango na lobi eza mabala mususu eza reconnaître na lula eza pe illégal awa na mokili. Alors libala ni wana tango zo vivre eza libala oyo eza nzambe te eza libala zo fanda na nini na l'ombre ya ténèbres eza na l'ombre ya lumière te. Alors libala na yo il faut eza na l'ombre ya lumière. Pour na etambo la malamu libala na yo il faut ezala libala ya molimo parce que mutu asali libala aza molimo tokokota moi quand même na conseil des seigneurs to yebake eloko nyi babengi libala euti wapi mutu otango zoko bala faut ezala maturité il faut ezala mutu oza intellectuel moko oza na sagesse oyo eza na kati na yo mpona komaintenir équilibre mpona koluka kozwa responsabilité osala likambo moko oyo kozala kenerer te. Alors yango bazo senga biso il faut bien calculer avant au précéder dans le mariage. Yango mon de l'autre ont respecter processus ya mariage te et les conséquences c'est grave. Yango tozo mona nyo c'est comment passer lelo. Basi ba komo mo mabali, mibali ba komo mo mabasi. Mais tozo mona bato pe ba kenda ka prière. Bato pe ba sambela mais pourquoi ba arriver na biloko wana? Yango lelo to tenge mbona toza ko lela ba famille ndenge komi boma eza pasi na komona lelo nga na na famille na nga za bien bana toza bien tozo vivre bien mais moninga na ngai famille eza malamu te eza ngene sengote eza sujet à joie na ngai te parce que eza babilo musu ministère nzamba sala peut-être famille oyo zo négliger famille on zo beba peut-être bana na ye un jour ba kozala batu wana ba kozala bana nga peut-être ba kozala vie na bango destiné na bango et ko bunga à partir ya bana wana mais songa na souhaiter bango mabe. Donc via bana ngapeko beba. Et c'est ça, tant que vous avez président, bakotam samboka malamu, bakotaba prophète, bakobiki sabato. Et c'est ça toni bison dios ensemble tous à la malamu. C'est ça ngo toza ko ya awa tozolo ba makambo oyo. Ba conseil dans le Seigneur. Yango so totena makoma mi balubi ke bien mariage ezali union. Oyo babiki d'un homme, et d'une femme. Balubi mariage ezali mwasi na mobali bazo ba union o nzambe asali. Pourquoi nzambe asalaki libala? Ici to ezali ba institution o nzambe asalaki ezaki moyen nzambe asalaki pona koluka nini? Pona ko multiplier batu et puis pona ko remplir la terre. Mais to moni munguna aye chaque fois asalaka toujours eza opposite ya nzambe. Aye na ba système pona koluka ko bomba libala. Aye alinga effacer libala. Yango tobi ke komi danger permanent na muto azotambola na conseil des méchants. Oyo aza kotambola kobanga nzambe te. Oyo alingi mwasi na ye mobali nete na kati ya molimo. Alingi na mosuni. Mosuni toza koloba ezali mosuni oyo ezali ya corps, âme, nani na esprit te. Ezali
mosuni ya miso na biloko ya mokili o babenga libala ya profit libala ya profit libala moko osali o de façon que ya miso olobi ke no alingi mwasi mpo aza na forme boye oyo mwasi aza kitoko oui aza kitoko bokoso okute na oyo ya kitoko yo ozoyoba mwasi wana aza kitoko est-ce que forme yo olingi ya mwasi wana a forme na yo alingi yo et c'est ça libala ezali ntango ozolinga moto ozolinga na kati tokoluka to expliquer eza pa mitabu moto mosusu akolobaki ah non libala moni ezaka eloko ya nzambe oui eza eloko ya nzambe me nzambe asala motu na motu aza mwasi na ye oyo mpe aza na mobali na ye soki okute na motu na yo ekozala no bien mpo vivre bien mpo ozala malamu me soki okute na motu te na asi toyoki lisesio nalobaki papa mbongo na Kisasa na émission ya ndeko na biso Bruce oyo azali na kati ya na Londres asalaka prise de conscience papa nalobi libala ezali na bango ba mikolo libala ezali eloko moko ete je batiaka barondre wana bazwi ba flèche amike bazobwaka il faut bien calculer obwaka flèche ne kota na kati ya cercle wana oyo eza na katikati soki ekoti quand donc il sait que o gagné de libala ezali nongo alobi lisese de libala vombala papa il faut o calculer il faut fanda o prier nzambe alakisa yo yango na lobi ezali conseil dans le Seigneur ezo ko enseigner bino ba jeune et puis ezo ko enseigner bato ba mbabala ezo ko enseigner bato baza na mabala boyo kanga be bofunga mato bien et surtout bino les jeunes naza ko wandu bino nazo ko mettre en garde tala vie na yo ozo ko vivre éviter ko sanisa nzoto avant okoma na mariage parce que koko détruit destiné na ko moko ko kuta na mwaso nzamba ponela ils a très danger yango tolobi ke tangu yo okute na mwasi oyo ya yo oyo bali na mulimo na circonstance nyonso okosupporter eza ministère moko eza na kati na grand mais le toko retrouver na kati ya mozindo baliloba tokomona ke ba mama na biso baloba makambo oyo balobi génération na bino tozomona ngo eza difficile parce que makambo tozomona ekozala pena passe po bofana mabala baki na raison menga ko pesa bon raison te fa ba prier ba luka solution tout ba mama mingi bakufi pona souci abana ba papa mingi bakufi pona souci abana tala lelo mama akana ko mwana ne fa bala abala abota lelo soki yo mobalo ozo maltraiter mwana ye mama na uzandeni asa souci ni tala jour baraki mama azaki ne sengo papa azaki ne sengo azio ko wa mwana ye amemi yo pena neti kwa mwana ye milelo zo ko zo souffrir mwana na kati ya libota na kati ya libala est-ce que akuzala kito akuzala malamu mi fanda penda raisonner conscience la yo pene sala tala bana boboti kanisa na lobani ni yo lobaka papa mama to raisonner libala ezelo ko kusakana te eko memona lifelo eko ko boma vina yo e bebisi vino mobimba pona nini ozana kati ya libala olingi mwasi wana te obala ikati ko bala mais ozofa na fardeau et nous sommes non papa libala nini zaona ce que c'est mais on te boutika ni la bino tozolo bana petenioso papa keba nana tina ko bala est-ce qu'on connaît ça qui te Bible zoba que votre oui soit oui que votre non soit non ce qu'on ajoute vient du malin ce qu'on monoko kito tiki mais tant yo précédé la libala il faut supporter c'est la responsabilité okona na katikato non okoka sute koma nzamba zaona ko aider yo alors surtout que na Bible tozomona ke ezali ba institution o nzamba salaki pona koluka moya ko remplir la terre yango adversaire atelemeli yango mais tant qu'atelemeli yango tant que yo za ko vivre selon ba conseil na ye danger des a permanent na kati ya libota na yo pe na kati ya vie na yo et yango tomoni ke institution de Dieu o ezali tolobi ke ezali institution ezali signification ezali ke ezali synonyme ya fondation création et puis établissement donc nzamba a fondé a créé et puis a établi libala tant qu'il y a établi libala azali molimo biso peut futota mo molimo parce que Dieu est esprit alors on a adorer en esprit et en vérité puis ba bi vérité yango soto ke na Genèse chapitre 1 na verset 27 na 28 balobi Dieu créé l'homme Dieu créé l'homme à son image. Bon, respectez, bon, excusez-moi pour la lunette, mais on a la tout façon de et il créa à l'image de Dieu l'homme et la femme.
nzamba créé biso na image na ye parce que y a un esprit alors biso toza na esprit mais tozo porter corps et c'est ça aussi différent dans verset 28 balobi que Dieu bénit et Dieu leur dit soyez féconds multipliez-vous remplissez la terre Babi remplissez la terre et subjettissent et dominez sur les poissons de la mer sur les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se met sur la terre. Alobi biloko misato ao. Comprenez. Fanda comprenez Nzamba sa pesa ki autorité. Nzamba pesa autorité même bino ba mama. Bono ba ke tonto do ba kata l'église non asa autorité tani Nzamba pesa ka autorité na mwasi na mobali. Ayeba ki danger ce que yé beaucoup défendre. Apesa ki mwasi mobali la responsabilité. Na maboko na bila pesi bino nyonso. Et puis à Kebisi. Pourquoi Kebisi qui alobi bambisi, alobi bandeke, alobi et puis banyama. Monde à ténèbres et zo vivre nini. Soke na mai. Na sama yokuta banane. Ce sont les sirènes. Sirène aza mutunini. Sirène au na aza parti être aimé et puis parti moko ezali mbisi. Toke na nini, toke na bandeke. O karo ibu. Akomi ndeke. O boyebo tout ça. Ngala yebaka. Moi na biso moko to pedra leki alanda ngai mutu asaka ba sacrifice wana alobi atinda bandeke wana ce sont ba être aimé ba esprit mabe ndeke yango nzamba alobi ndeke bo dominer elingi loba nini autorité mais tomonaki moi sasa nini akwei et puis mobali akikokwea parce que ba ki responsabilité na bango te ba veya kité na malobo nzamba lobaki. Et tout le monde a la Bible, même temps Adam, Nzamba Saki, Ève, façon Agisaki, ou les Akumisa Nzamba, comme ça que moi aussi. Yango to monde qui est to abi que tout dominer la série wana bantu ban esprit wana et la takabanyama et la takabanima et la takabandeke. Mais babi to dominer biso to zali corona. Et puis Jésus a yé sous sa PC biso grande autorité sous son lobby que voici des miracles qui accompagneront ceux qui ont crié à mon nom. Ils chasseront les démons, tout comme ça, ils marcheront sur les serpents et sur les scorpions. Tala Nzambe et l'oka sekati na biso. Mais le lot ozo mwana kata mabala, ils ont vraiment mawa. Ils ont ça la biso mawa. Mais le lot oko découvrir tout le monde a quand même à grandeur, ministère ils ont la kati pe ma komami oyo, ils ont pe sa biso moins éclaircissement, ndeni no koyeba pe mwasi na yo, façon ni no koyeba ke oyo aza yo. Oui, monde a ténèbres pe et ça biloko wana. Yango tozo parler libala on Nzamba sali libala te libala na basi na basi o non yaka to fanda non eza mabala te eza mabala za reconnaître na lola ofanda kana mwaso ninga mwasa ngate ulingai kana misu ulingai kana musuni ulingai na mulimo te eza reconnaître na lola Nzamba yebia ngote parce que Nzamba sonda kana kati na biso tokeba ozofana na danger permanent na vie na yo soki osali yango ndeko oza koyoka ngai luka changer luka basali na Nzambe prier luka senga Nzambe pe Nzambe pesanga bolingo wana linga mwasi na ngai pesanga bolingo wana linga mobali na ngai pona moni kama alingi nga mingi Nzamba chanza kango ako changer mais okonzo ko fana fardo wana ezali loko zomema eza très danger yango totali que Dieu a pese autorité yango to mona nani mutu akweyaki akweyaki pona nini aligai toujours koyoka père ya mensonge parce que dès le commencement libala yaki déjà menacé le loté ezaki déjà dès le commencement yango Nzamba lobaki dominer la biloko wana nyonso po ayebaki bato wana bakoya na baforme wana apesaki autorité mais tomoni motu eza toujours mais so tolingi dangereux à permanent akati na biso continue na pasi ya biso te il fallait que toza toujours à l'écoute ya Nzambe totambola na conseil ya Seigneur et non conseil ya méchant yango ko permettre danger wana éloigner na kati na biso pour na to échapper na kati ba vie na biso et puis totali pour na to zala kuzwa engagement ou ezali ba bengi sacré parce que les engagements mo ezali sacré ezali sacré ezali loko mo ko sakana te parce que totali le mot sacré engagement ça synonyme ya promesse oza ko promettre mutu oza ko pesa mutu promesse au to binga engagement mo za sans réserve neti ke ozolinga mona hésitation donc il faut s'engager le logo zozwa et puis totali o babengi mon sacré ça synonyme
inviolable. Donc le moko qu'on violeté. Il est le moko sacré aux sala aux ko investir vie na yo na kati ya mariage. Ndenge to mona mutaza ko investir vie na ye na kati ya compagnie na yo sala loko. Yo zo ko investir vie na kati ya mariage. Les autres monde ba maman so ba réussir na mariage wana parce que ba ki momo ba ki mitema minene. Ba supporter ki yango. Alors engagement tango zo ko zwango to komona bato yo ke libana na bango zaki ya nzambe. Mais malgré ba ki na kobuka malgré ba fois que autorité na bango devant ou tutangi ba poisson ba animal et puis ba oiseau serteur tout le monde a ba on a kati a le loba tout expliquer tout ba comment ndenge ba sa puis tout le monde a quand même moi et le moment ya kati wana iko pesa biso iko fungula biso ni to so parler au danger au ezali na kati ya libala ou to bengi après avoir engagement au sala v o ba bengi za perpétuel où ezali promesse moko fait à une divinité ozo ça la promesse moko pas un moto eza synonyme ya serment ozo ça la serment et puis ozo quoi gérer papa eza danger yango to boli lobi ke danger ya libala les dangers des mariages yebisanga maloba nini olobaki engagement nini ozwaki mais tokomona awa lelo so totangi tango olingaki nanu mwasi totali na Genèse chapitre 2 verset 21 mais liboso tokotanga na nini na Nombre chapitre 3 bokoma Nombre chapitre 3 o bazoba sur V tango yo sali V il faut accomplir malobolobi il faut accomplir maloba oyo lobi parce que au monde lelo na monde lelo biso mibali okuti mwasi na nzela obando sisa maloba mama na lingaka yo mama uzapena mutu moko dongi soki ndenge nini ba olobi maloba mais tant mususu zoloba maloba wana ozala mwasi na ndako ozo sala ve ozo sala serment okuta na mwasi te ndeko nanga uta na mwasi te ozo linga yeto moba ozo linga mwasi na lobi est-ce que yebinga yobi no na yebi oza mwana tel oza mutu boy abi oyebinga pela mana azo répéter na yo parce que ezala mususu azoloba no po ozala miso ya molimo te pour ceux qui ont fourni miso ya molimo mona ye papa okokima mbango oko tout à même tram ou toute voiture oko supporter te yango to keba na maloba to lobaka lelo mwasi ozo négliger lelo mobali ozo négliger maloba nini lobaka veni ni osaka mais parce que Bible lobi o ya sali ve mieux que trop ça mo sali et plus on a compris on était commis péché mais tant on vivre dans péché donc est commis danger permanent na katalibara na yo alors to keba mais to komona na kata Bible ande to lobi ke tangu yo olingaki mwasi tangu zala ki Genèse na yo olingaki mwasi wana malobani no lobaki so totali na verset na Genèse chapitre 2 versets 21 et 24 Babi et l'homme dit voici cette fois ce qui est de mes os et de ma chair, de mes os à mes os. Donc, Alobi, voici cette fois ce qui est os de mes os. Alobi, voici cette fois. Oyazali mikwa ya mukwa nangai. Donc, tout le monde awa Adam tangu nzambe alalisaki a créé motu, a créé mwasi. Tangu abimisi Adam. Adam tangu atali, tout le monde tangu Adam atali. Alobi os ya os et de ma chair, de ma chair. Alobi bakobenga ye femme. Il appellera femme. Qu'il était appris de l'homme. Donc tout le monde awa Adam tangu amona ki nzamba asali mutu. Asali mwasi alalisaki pongi. Tangu abimisaki mwasi landa awa bien. Tout le monde a ministère mweza caché na kati awa. Tangu abimisaki mwasi alakisi mwasi. Nzamba salaki basi saki 10 to 5. Asalaka mwasi moko. Et puis asalaka mbali moko. Mais tangu Adam moni eza première impression yo tangu kuta na mwasi. Landa ngawa bien. Soko kuta na mwasi. Première impression tangu monaki Eve.
tanga taliye alobi oyo mukwa na ngai et puis musuni ya musuni na ngai. Or mukwa lobaki nzambe azwaki kote. Donc to moni awa Adam asalaki déjà a prophétisaki déjà na maloba na ye. Asalaki déjà ve, asali déjà promesse, asali serment devant Nzambe atenua. Et Satan pa la pemeli. Alobi mukwa musunu ya lobaki ya musunu toujours bate musunu o ezali à corps, âme, esprit. Donc alingaki pende na kati. Alobaki na Nzambe que non moni Nzambe peut-être papa osali bien mais omoni azam da munene to azamu keta azamu lai mingi donc omoni fala za la to rouge. Donc tanga monaki papa mwasi oyo lingi na molimo soki omoni okojije yete. Maka obakta musomora kipembe monaki boyimbe okomona tango lingi na katikati okobosa na makambo lingaki. Okolinge na kati ezali lokola ni apesa na explication. Ezali lokola lelo bobotami 10. Okomona katamu na kati ya famille balbike yo na mutu na kingandi bolingani mingi ndebo utamboka moko ndebo za makila moko. C'est ça otozo balibala ya makila. Ya molimo okolinga mutu na kati na yo ya corps, âme, esprit. Yango libala oyo Adam na Eve basalaki devant Nzambe. Yango moniti babengana ibango azwaki mwasi na kendaki. Mais lelo tozolo balibala o tozolo ba ya misu ya musuni yango tomoni ba conséquences eza grave na kati ya babala. Mais tango amoni ajijaki te andimi eza lokola lelo zwaneti exemple on pesa yo na pesa bino zwaneti ke premier jour olingaka obengi amina o itim bokutanaka na iwap façon ni olingelaka ye ndenge nini osantaka nini eloko nini na kati na yo atmosphère moko esama na kati eloko nini esai kaka ke olinga ye makasi ye palinga o makasi yo moko mitala kanisa mo bien. Donc eloko wana ezalaka ezali na kati eza pena libanda te parce que omoni mingi tokomolinga basi olingi mwasi ta musomone na kitoko to na avantage moko boye oto non kolinga ezali mutu linga na kati. Soki olingi na kati yango nde mutu ekopesa yo de façon que po ozala malamu. Nakutana na sœur moko na Kisasa, sœur wana ayaki na ede. Nakutana ya fane na quartier, aya bisinga tonton nazuluka nani nazuluka ndeko moko boye na kombo boye afana na quartier na mnonga bien non quartier mona mona mutu mwale ka kuna abino aza fiancé na ngai. Abi en tout cas na ye nazuluka ye na zwelo komo na pesa ki. Mais en tout cas nga na itu silani parce que asa kisinga basi ebele. Nazokoka lisusu te. Na yebisi ye na lobi na ye musiko yo problème bozanango. Abia noto problème ezanango alingi basi mingi en tout cas na boye banene tout ça na lingi susu te. Albina ngai obala ngabide na balate. Uzana fiancé ngabino na fiancé te poko tuni babite na tuni okaka po de façon komoni tala kaka vraiment vie na ngana zo comprendre te mais ndenge na moni li oza très gentil yango moni peut-être soki o accepter ngai en tout cas quartier na bino bandolo ba mingi na kosombelo biloko nyoso lingi na ngo soki ba griffe soki ba jani ba versa ba yoshi ba na seki nabi mama pourquoi boza kotambola ndenge wana makambo za ba présenterie ozo sala mamanga na kolinga na ba présenterie wana te ngala za ba jar wana te soki na kolinga yo mama na kolinga na kati sero wana bi yango na za kitoko te ngabi mama oza mwasi kitoko nefuna linga yo na kati na molimo na kolinga boyete oyebi pourquoi lelo bokomo utanga mibali lelo zotanga nga biloko wana ozolo ba nga biloko wana ngala za ba mibali to ba fwafwa kena landaka biloka basi non. Soki oza mwasi na okoko kabela nga oui mais okoko pesa mblote parce que lelo so na lingi yo pesi nga jani mutu ya bia pesa nga jeep na kisu pa muta jeep po ya zo pesa nga bele mais tandis que déjà tika na bala misato bala mine akimi amona mutu anda kwa ke non na ebisi fanda nzamba kotindela o mobali oyo ya yo zala calme prier nzambe. Parce que sokozu mobali o eza ya molimo te okozana ba circonstance yango tomonaka mobali abali o mwasa abali bokom na katikati likamoko ekui akini akosupporta ngote mais muto ya porter yo na kati
même na difficulté nyonso na citation nyonso akosupporte yo akoloba mama fandanga na kopanguso mai na miso na kotika yo te na kozala na yo po azaya yo papa ezali eloko esalema koloba te ke libala o non ezali kamoko non soki esimbi te totikani non il faut tolinga tolanda processus ya libala po emema biso na nzela ya malamu tomoni na kati ya mboko tofandi prophétesse moko azalaki awa ateyi bato oyo alelo azali na vie ya désordre mais asalaki repentance atiki bavi wana mais tala ntango libala eyaki aki na discernement te ayebe kolanda processus ya libala te comment se fait-il moto aya yebisi yo neti ki alobi na yo nazwi révélation nzambe alobeli ngai mobali bofa bala yo oke na mobali wana alobi ke nonga na décida nzambe nakobala te fona servir nzambe est-ce que okodiscerne te okomitala te yo moko omiloba pena ke non ke likambo oyo eza pena clair te et puis le même moto a changé sur ce profession non mobali tel wana te nzambe a changé mais pas kaka yoso yoki kaka makambo ya kobala surtout bino baser basi bandeko na ngai ya basi boza bato lelo soki mobala lobeloka likambo ya kobala na kobala yo bokomaka lokola espaghetti balembisi yango batokisi yango na mai bomi lembi bomi tiki mais comment non il faut vous en lokola rasor eza koningana lero moko telemi mpo oza kodiscerne boninga oka komba kobala te soko okoka kobala bomi tiki yo nyonso omikabi obose na processus ndenge ekendaka yango nde toyomona baconséquence serona lelo atika biso atika bana yango lingi oloba ke ntango yo kobala c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, il s'attachera à sa femme et ils deviennent un seul chair. Balobi bien ko quitter ndako ya parent na yo na ba parent na yo bo attacher na mwasi na yo et ça ministère moko ça caché et c'est le konzamba ça les a caché ça ministère caché mais sauf que l'andi processus dans ndenge silité papa et ça passe pourquoi toza koloba oyo toza koloba nini ke mwasi nyonso azali mwasa ko balate mobali nyonso ata mobala ko balate processus à mariage ça caractère okuti a mwasi na moni kitoko non ndeko nanga keba pourquoi naza koloba boye son total na épître na Jean chapitre 4 verset 7 bogota en j'avais verset 7 14 15 17 et 18 Jean chapitre 4 verset 7 14 15 17 et 18 sur la femme samaritaine Jésus akutela mwasi oyo asengaki mai tango anako revient soko yebi moto zo pesa mai akopesa mai ya libela mwasi wana alobaki nyo pesa nga mai wana après quand Jésus a payé à l'obino pesa nga mai wana oyo ke na ko vivre toujours libela alobina ye okoko benga mobile na yo mwasi wana lobai na ye non nazala mobile te mais Jésus a répondu à nini alobina ye olobi bien mibali oyo pasaki na bango 5 mibali wana baza mibali na ote et puis mobali ozali sikoyo aza pe mobali na ote obi pourquoi alobaki eloko wana alobi eloko wana par rapport à yebaki ke mibali nyonso opase na bango bali na ote jour okokuta na mobali na yo ndeko na ngai nde vino échanger yango tomonaka lelo komona na nzelo ozomona mwasi moko aklocha na mobali ozotala pena mwasi kitoko soki abalatisi babongisi obi pena za kitoko mais tala moto yango ozolanda ye eza déjà oyo babengaka makila oyokaka même surtout bamama bino bamama bapapa oyo ezalaka ata mosusu omoni oyo baza na bafille nike bafils nike bamonaka mystère wana moto azwi mwasi mwana abali ake kuna bafani bakomi domona mama mosusu abime mobali ondenge nini mwana nga pena akomisi wana bamona yango eza mystère mais kutana na moto oyo ya yo donc mwasi ya molimo mobali ya molimo nde okofanda kimia parce que soki ofandika na libala oyo ezali ke olingaki moto wana na avantage ne loko moko boye ta musupo na mukanda ta musu na mbongo donc ya profit papa mama eza danger yo zotala libala olata voile balati sonini pete
ozo telema ozo sepela feti tout ça nini ozo sepela esengo mais na kata motema na yo olinga mobali wana te mobala batasali nyonso abomi nyonso mais yo ozali na kati na te eza danger permanent na kati ya vie na yo moto apesi yo makambo nyonso mais yo oza na kati no oza na profit moko boye papa soko ozosala yango tananga lelo soko oza na likambo wana longola na kati ya motema na linga senga nzambe bolimbisi prier longola esprit wana parce que yango na bike nana tindaki olinga okalkulaki te oyaki kaka na profit mais non telema fanda pena kanisa likambo wana mwasi na zala mwasi no omona jamais ke moto ke na nganga oke no boto ya libala bato nganga zo yebisa yo ke ah mama omopela mobala na zambala naye omopela mwasi na za mwasi naye bukumpona mona te même na monde à ténèbres bayebi libalo ya solo ezaka na bitumba bayebi comment et même bitu yebi na continent oyo tofandi awa na mboka oyo to ba continent oyo Europe eza un impact oyo basina il faut boma mabala oyo eza vrai libala oyo sata salaka ye moka sani na ndenge akotisi mutu ne akanye na kisi soko po bo libala na eza problème et surtout na ba mama bino bo boma mabala soki eza libala ya nzambe olibo kabolango oza conséquence eza danger ba mama mi bakufa ba papa mi bakufa yango to sala keba yango to bi mwasi yo sa mwasa ko bala te mobali yo sa bala te mona kabasi mususu mobali to ko bala efa kufa soki akabale kaka kufi soki akabale efa kufa mais jour akokuta na mobali oya ye ya makila besprit wane ko sala tout et ko résister te surtout so batambola na kobanga nzambe papa bato bakokufa bozo ko mekali pala na boza kokufa bozo sila boko kamote même satan bangaka nganga soka ibi déjà libalo eza makila omona ayibi za danger ezelo ko simba te parce que nzamba lobi o ya kangisi oko kabola ngote to ko parla ona sima tango to loba se o ya séparation eza munduki ego bomayo et bomina nganga alors tout ça natation ya koloba même yo mwati ofana ndako namuna famille wana vraiment baza pena bakangama nga uchaba muna se mapa tango yo zui décision na demo sa kotio mais tango yo kei esprit no se bimaka ezonga raté sans exécuter alors soki o raté likambo wana ekozongela yo yango muna libala ne kufi to libala mwana ne kufi alors yango to yo bake danger ya libala toke bana libala to sala na libala te o nzamba sai to sala nango te et puis libala ko bala tika o bala te eza loka lisekite ta uzo bala bala muto abie pour circonstance yo ce ko la bino oko supporter yango oko telema mais soki yanite ekozala ma difficile pona yo yango ete biso batu to yeba o nyonso ko sala de façon que ndenge Jésus lobi to moni libala exemple libala ya Esther ezaki libala o ezali ya makila eza libala ya nzambe mabala ya nzambe o ya nzambe Saint-Esprit elobaka Saint-Esprit banduluba pena libala eza nzambe elobata muso à travers bato omona mutu muso aye akomi kolanda couple na bino na linga na koma couple donc eza Saint-Esprit so la kisa yango na kosenga ba mama o bo fandi na mabala ba femme sage nzambe abakisa bino za kozanga apesa bino nde to pesi bino ba fleur eza contenir nzambe ba bénédiction bo continuer ba o bozo sala ngote bo sala effort bo sala ngo soki bo sala ngo ba contenir ba bénédiction ekolanda bino parce que eza pasi ya komona lelo mabala ba komi ko bomana kotia ba mbeli ko bebisa ba victime za bana pona nini processus ya libala bazo comprendre ngote baza koyeba ngote tozo ça n'importe quoi lelo ba no moso so ça no nyoso ni baba soki obali moso boy mobali balobi ke donc inenge zali wana nzoto ya yo ekomi ya mwasi wana nzoto ya mwasi na ekomi ya yo okosa n'importe quoi te faut senga nzela soko sali eloko ya violence oza na péché et puis danger comme na vie na yo ro ba te so ba mwasi wana faut que nous sois signer so ningi ceux qui mwasi na pesa autorité papa autorisation te oza na problème et même yo mwasi okosa n'importe quoi bino non o moningai ndenge nazali awa esa nzoto mama abotanga te
okepe obimi na mwasi po fande et mosusu pe baza ko pare ke obimi pe na uzwi pe mobali oye pe na kati ya ndako na yo mwasi mobali afande omoni basi bato mosusu balingaka baba omoni bolingo babengaka l'amour oyo babengi libala mutu mosusu soki alingi yoko akotisiona na motema na ye tikufa na ye oyebi mesure nini te akotisiona esprit sikoyo soko komo meme na makambo wana eza danger yango tomoni na bakisasa ezalaki mutu mosusu mama mitumbi asuicide akufi mpo na yo ozoyeba te mesure nini alingi yo alors soki olingi na mesure wana te eza danger yango tomoni lelo bakufa ekomi kokota na kati eza biloko moko physique te eza spirituel Satan yebi yango aza kobeta minduki partout alors yango ke tokeba na biso oyo tozo maltraité basi tozo maltraité mibali parce que yo za besoin vivre lelo ndima ekobala osisaki maloba otieli boko na opete balatisi yo ozolakisa baninga na bwaka bafleur bani me motema na yo tima na yo nothing eza na kati olinga mbali wana te okuta mninga nalingeka tika na lingete bafasa forme na ninga mama kebala biloko wana keba mobala lingio mususu aza place okende te sa tie na kati ya motema yango moni mutu mususu akoka te se nye kutu bokufa toye kotinda te bato babomaka mais toye koloba ke danger ezali na likambo oyo ezozwa décision engagement nini oza kozwa que votre oui soit oui que notre non papa soko lingino mutu te tika baboyi te tika luka na forme mususu mais non ke olingi mutu osali hypocrite na maloba non libala ezali wana te même tolobaka lelo libala babatunga badili oui biloko nyonso wana ezali me liboso ezali eske mpe na olinga ye na molimo parce que nzambe aza molimo il faut linga na molimo naza koloba na kati ya motema na yo na corps na yo na âme na yo epui na esprit na yo nansi tokolimbola ngo na deuxième partie oyo tokoloba ke libala etambolaka ndenge nini bolingo etambolaka ndenge nini tokoparle nango mpona komonisa pena libala eza nini lelo toyo koloba danger oyo eza permanent na likambo tozosala alors so tosalere te tokomona bakatastrophe na bakati ya bandako yango fu tokeba parce que moni même soki totali na bahomme de dieu bato mingi ozomona ke ake kosimba na ndako ya mabe ntango akotaka bazotala ye bayebi monde ténèbre yebi ke mwasi aza mwasi na ye yango monaka bayebisi yo non tokopesa yo nyonso mais condition benga na mwasi wana ntango yo komonaka benga na mwasi wana luka mwasi oyo nyonso olingi me mwasi wana kaka lungwa bayebi eloko balobi seka aza mwasi na makila ndenge baekarte ye babenediction ekei bayebi ntango nyonso bakoboma yo mwasi oyo kopona yo moto opona ete bango moto bakoponela ye alors ye nde motu bakozwa ntango nyonso bakokoboma yo yango oyo tolobaki danger ya libala parce que ebala tobengi bilobingi yango ezali esengo mwasi mbona soki abali mutu nyonso abalaka tozaka esengo toye tosepeli tobini tomeni masanga tolie quelque chose en tout cas ezalaka esengo yango tuna yo moko jour yo obalaka bato obayaka na feti nao bazalaka d'accord basepelaka parce que jour obalaka il y avait des réunions bato mosusu balia baminu mwana wati ya bali ekozalaka na famille te même na baquartier bakunda babiloko libala ekosalema te na quartier oyo me yo bali baomituna yango te papa tala nanu bana na yo fanda lelo pena fanda tala bana na yo fanda lelo tala malobo olobelaka mama na liboso ve oyo osalaka na liboso ve osalaka pena olobaka maloba nyonso wana obwaki promesse wana mituna yo moko lelo fanda penda onyokola mwasi onyokola mobali lelo za na bana basi lelo za na bana ya mibali soki lelo basali bango ndenge okondima ngo ngai en tout cas na sepela te na mona moto asouffrir mwasi to asouffrir mobali na sepela mtane wana te parce que za moto sotamula conseil ya méchant et non ni za solution te bo fanda kanisa mwasi mususu za kufa kala za mort vivant azo vivre boisa sous mon touté parce que vous avez la valeur mon côté vous avez et l'autre côté mais vous avez vivre comment danger permanent na kata vie na yo na kata foyer na yo un jour comme on vous claté et vous avez la catastrophe nzambe tant li kamyo so ngi salema alobaka a mettre en garde mais tous à distrait yango babi veiller et prier
Veillez prier na libala na yo. Veillez prier na comportement na yo. Veillez prier na intelligence na yo. Filtration mo ba mabeyate. Pour ko identifier ou révéler intelligence. Yango ba maman so bazoka moi parce que to komi lelo ko confond na biloko mokili. Na Romains chapitre 12 verset 2. Ne vous confondez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Les leçons toujours que nous makambo ba conseiller dans le Seigneur. Les alliés pour unique. Tout le monde na Timothée chapitre 3 verset 16 à 17. Barbi que tout est écriture. Écriture non sur Genèse, Apocalypse. Et ça inspiré de Dieu. Et ça pour nous enseigner. Et pour nous convaincre, qu'on corriger, qu'on instruire, afin que le verset 17, afin que l'homme de Dieu soit propre et dans toutes les bonnes œuvres. Tout le monde va dire que l'église, baza ko sambela baza na makamunyoso, mais le tout zomo na bloko na zo salema. On a zo senga bino ba peuple de Dieu et ceux qui ba serviteurs en Zambie, vraiment tout ça l'effort, na ba prière, tout le dit ça parce que ils allaient passer, ya ko mona bloko na ils ont soit na kata mitema. Et l'autre va comme bomana, que ça n'importe quoi. Mais il va requérir. Alors, yango turubi, diable a zoté le manababa là pour missionner les alliés, il faut effacer processus soana. Yango zomo zobi misa makambo. Yaba ben la bali, basi na basi, et puis koronga bazemi wana tout. Aza kolika pena a effacer yango, mais azo kokate parce que eloko nzambe yoko buna ngote. Alors bisonde batu conscience biso, tous à la prudence. Tout tellement na babondeli, tout veiller. Papa tango zomo na kati ya libala koswana. Il faut mitala yomoko. Bofanda dialogue ezalo babena ke mama na so comprendre te loko nini. O la muki na tongo loti ndoto ebisi mam papa na loti ndoto yo bozo ko partager. Donc bozo ba sentinelle, bozo veiller. Bomo la fitation moko ifana e ubima kati te. Mitango bozo ko tika likamone zo ko grandi balo bala mama soko mo libalo ba fandela ka moke ba conseiller ba ye moke ba ye libala na kenda kate parce que bato bazo ba boyi bangote parce que na kati ya libala pire yo bino d'abord azan Nzambe pour ya mutali boso pire yo mwasi eza mbali na yo pire mobali azan mwasi na yo wana boko resi na libala wana danger oza permanente na kati ya vie na bila parce que bozo tambola ko banga Nzambe vous avez un conseil où est ami dans le Seigneur où il peut permettre bino bozana nzete où il fandi na pembe na mai chaque fois même saison digne on mikolo yo boye comme boyo non mikolo au monde il faut ceux qui débordent. Comment expliquer papa mama au fandi pe au loba maloba au salave au bimino pe na libanda au zo pe mbala ozo mona mbala wotinate ou pe mbala on vukiye mobala fandi bo aza mutu moka linga na forme mususu alinga membo simbo na nzoto te donc aswa koniti liki aza obatelo me pasi wana ezo soye ezo côté mais jour à quoi agir et cause la catastrophe yo mutu lingi vie ne kosuka yango sala choix tango lingo bala mitu na yo moko calculer senga maila Nzambe akopesa yo mwasi okobala tango kuta na ye ojuger te mobalo okobala ojuger te beaucoup linga na kati ndenge tokoka bozaki amitim ndenge mama botaka mwana lingaka mwana ndenge bozana bana kata wa famille mona bokangama ndre bokuma mama pasa libala kitoko yango wana o libala ya Adam na Eve o to mona ba Esther o to mona ba Abraham donc ozomona mabala penda o yepenya Nzambe ezali jango ete onsenga bino en tout cas to tenir toujours ferme to veiller surtout to prier makamunyo sa mekelo bato no libala l'air mo ka pibie ba beto pe mbata bani non muto yo lingi jamais mutu yo kutela kato motema non jamais okosala mapete okosala pasité parce que babi oyo sa to sa ngate deuxième partie yango to parler nango na si yango to suki awa to kuluka to sambela to prier aussi pour na ba famille oyo nyonso en tout cas ils ont ba difficulté o ba so passer ba biloko moko vraiment ils a passé parce que ça la peine passer surtout bana parce que moni mutu msuiti azosa likambo est-ce que conscience ezosala tazotala pena mwana ebane donc kufa na utika bona classe banini tout ça ezosala pena loko tina kati ozomona influence wana eye pa Nzambe te eza influence moko Satan abeti maboko ya bina resi to moni bata monde tene babimisi bango il faut boma ko bebisa Jean 10 yango biso to tenir ferme to résister pona munguna akima
musika na biso na si to comme na fin on senga ke to talo yembo to sala prière ya clôture place yo zali concentrer prier senga nzambe vraiment soko ninga mwasi na openate na kata motema senga nzambe po nzamba ko changer motema na yo soko ninga mobalité changer avant la tout leti eza trop tard c'est le temps c'est le moment ozoka ba conseil oyo telema na losambo mama biloko ya mokito kotika eloko moko te tokomema nyonso tokotika na se alors to ibatra bo molimo na biso bo moina biso place efanda ya kimia kasuki awa en tout cas nzambe aza na bino nzambe a protéger bino na mabalo eza na mobulu nzamba kota kimia oli bale za kimia ezali bolingo yango ete to sa lo sambo Sokiyo obateli elonga ezali Nzambe batela kabanana Sokoyo Nzambe papa tosengi na kombo na Yesu Kristo Yahweh yo Nzambe osali korona se papa yo Nzambe la Nzambe yo keli biso lokola yo zali papa kotika banana yo te oyo toza komona lelo na kati na mokili oyo ezali volonté na yo te papa tala mabota ezokokabona tala lelo oyo yo batu yo choisir otindi lelo on va multiplier mokili babota ba Joseph babota ba Moïse babota ba roi babota ba queen babota ba taminene tala destiné ya bana eza kobeba o satana koti na mabota oyo ki abebisaki libota liboso atiaki kufa na kati na biso tozalaki na kufa te nzambe ozalaki na projet ya kitoko mpona moto oyo nyonso osalaki nzambe lelo tobandi korejete oyo ezali conseil na yo papa tika molimo mosantu esunga bafamille nyonso baza na mobulu nzambe tushe mitema na bango nzambe balinga na kati na molimo balinga basi na bango na kati na motema mpe balinga mibali na bango na kati ya mitema mpe balinga bana na bango nzambe oyo nyonso eza koleka nzambe tala bana bakomi ba innocent oyo ke lelo bakoma orphelin oyo lelo bakomi mitelengano papa mwana afandaki na ndako na mesa baza kolia ensemble na bafamille na papa na mama tala oyo ezali lelo bazalaki na kimia tala mimasi ezalaki na kati ya ndako baza koseka babimi bake McDo bazongi bake kotala bato bazongi me lelo bakomi baza te papa aza te oh Yahweh nzambe yo batikaka nzambe tosengi présence na yo nzambe toyebi ke monguna azali oyo ya kobebisa papa tika loboko na yo kitapo oyebi loboko na ezali mokuse te mpona kobikisa mpe litoi na yo ezali mosika te mpona koyoka nzambe oyo nyonso alandi enseignement oyo mpe alandi te partout bazali na monde nzambe nasengi yo na kombo na Yesu Kristo sawi fungola bango miso nzambe pesa bango mayele nzambe pesa bango kapasité nyonso nzambe mpo libote ezala kimia ezali pasi ya komona ke nafandi na famille na nga naza na kimia me moninga na nga aza na kimia te nzambe mbaya miso eza kokita biso ntango nyonso toza kolelela yo Yahweh tala na bamboka na biso na ba RDC Seigneur na bapays nyonso omona bano babengi bashege ntango mosusu mwana oyo baza kotumba batie ye pine baza kotumba nzambe azalaki na famille afandaki kimia lelo bafamille babengani mpona papa na bango aza lisusu te o Yahweh ntango mosusu aza mwana nga ntango mosusu aza leki na nga ntango mosusu aza makila na ngai o Yahweh yoka mawa nzambe telema nzambe yoka mawa na mabota wana o Yahweh pesa bango ezali couvre bango na makila ya Yesu bato lelo opesi mayele bazo dirige biso netala lelo misusu
mabale kufi maki ya mbongo mais nzambe pesa bango makasi chaque fois tolelaka nzambe maya miso ekitaka po eza kolakisaki pasi ezali bafamille bazali kokufisa mibali bazali koboma basi baza koboma mibali efiance wana nzambe ezali te me nzambe eyoka losambo na biso pesa bango kimia pesa bango bolingo o yawe oza yawe batelaka bana na yo yawe kotika te na kombo moko ezali ya yesu kristo aza kobikisa biso mpe tosi koloba amen nzambe o yawe batelaka bana na yo Merci, Nancy Tokoum na fin, que Dieu vous bénisse. Barasima, Nancy Tokokutana, pour nous parler sous Oizali, Boningo et Tambola Kandengenini. Zambia Sunga Bino, P. Asunga, espace Oizali toujours, couper cette opportunité, privilège pour nous parler, ce qui est des conseils dans le Seigneur. Mbote Rabino.